Chers internautes, bonjour chez vous. Bienvenue dans l'émission Nouvelle Mingi avec votre humble servante Marlène Malela. Nous allons voir que vous s'abonnez massivement dans cette chaîne. Je pense que vous ne serez pas d'ici. Là, je dis un grand merci à Maman Dani Bokombe. Donc, il y a une émission qui toque au Bozora surtout. Je dis un grand merci à Papa Bavon Kassongo. En tout cas, merci beaucoup. La confiance que vous avez Marlène Malela. Nous allons voir que vous s'abonnez massivement. Vous avez toujours vous ne serez pas d'ici. Aujourd'hui, tout le bien telle religion, tout le monde a maladie belée, na katambo kanabiso maladie au ya Covid-19, je peux dire, au vraiment et tout qui s'abisso. Alors, tout le monde va passer des mesures préventives, va passer des mesures de se comporter pour que maladie on est à la musique et puis nous avons comme même si Anna Kinshasa et belé déjà basali déjà kokufa. Mais tout le monde a qui peut avoir mesure au président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a fait des mesures préventives. Tout le monde a qui peut avoir l'église, ils ont qui na kati, l'église, ils ont kokangama, pour que éviter le rassemblement, il y a 10 à 20 personnes, donc il y a un monde de l'église, et le coup, tout le monde est bakangama. Mais les lois comme moi, ils ont tout ça, na kati ya mangomba na biso, na kati ya mboka na biso, tout le monde a mutu nyo surtout, a comment ming accroché na église na ye, mutu nyo surtout, a comment que on a mimi tout le monde a rencontré ba vieillard, on a mukolo moko boy habité, na comme nango qui va na église parce que na ndako nazo kokate, na comme nango qui ndeko parce que na ndako nazo kokate. Siko il y a là un mois d'église ça il y a kokangama ba maman wana batu wana bazo vivre ndenge nini batu bazala ki atabeli mutu parce que il faut kende kaka na kati ya église pour qu'on ait des solutions ba ndeko la réalité plus donc yango wana ozomona makambo eza vraiment moi mobulu eza pe mabe. Alors lelo Marlène Malela kaka na cadre ya ko informer bino na kati ya ba émission oyo azana posa yango ya mbeli bino pasteur moko. Un homme dédié, ou Azabongo pasteur Grégoire Mbayo, Azabongo il y a l'église adventiste du 7e jour. Vous pouvez déjà voir que Marlène Malela yamba na monsieur belé les cas, mais l'autre est tout coûté tout sur la par rapport il y a situation où il y a Covid-19 dingue déjà et c'est le coup là et télémisa mokili partout dans le monde et télémi activité non surtout et télémi et en moment tout le monde sur la pasteur sans plus tarder je dis déjà bonjour à pasteur Grégoire Mbayo. Bonjour pasteur. Bonjour ma soeur. Pasteur merci na ndenge au recevoir biso na demeure na yo tous en a posé vraiment il y a des questions belé au mais tellement même si il connaît ba église na biso to meka ko sola yango to préférer to sola par rapport il y a situation actuelle où toujours vivre dans le monde entier et puis et surtout dans boka na biso il y a pandémie au Covid-19 question celle aussi dans to e bananu église eza nini tu dois comprendre parce que l'autre comme tu vois que l'église il faut fungama l'église faut boyena boy ba to sambela te diable ako envahir biso donc et tout consort on a ligne o no balanda biso balanda biso qui église ezali nini batondo mingi ndeko pona motuna église to lingomba ezali nini ezali lisanga ya bato baoyo bazali ko mela lolenga ya mokilite baoyo bazali ko sangana na kombo na Yesu pamba te ato solo de la religion. Donc tulingi to pesa ndimbola ya église to lingomba na kotale la nsambela. Na wetale ni nsambela lingomba to église ezali lisanga ya bato oyo bazali lisusu ya mokilite. Tant solo bato bazali ya mokilite. C'est-à-dire bato yo mokili tant solo bela mokili to mo na société sans Dieu. Wana nde mokili. Mais bato bazali ko umela na kotalela ka nzambe wana nde tobengi lisanga wana lingomba mais na kati ya Biblia ezali na bilili to ba symbole oyo basaleli mpona ko désigner lingomba balakisi ete ezali lokola nzoto oyo motu ezali Kristo ezali lokola ndako etongama kasi libanga oyo ezali fondation ezali Kristo ezali lokola libota to foyer libala oyo mobali azali Kristo Yesu. Donc biso tozali biteni ya nzoto mbolingomba pe na contexte mosusu e kozala ngai moko dolibete nzoto na ngai ezali tempelo ya molimo mosantu ezali pe ndako ya Nzambe wana nde ndimbola ya lingomba na kotali la Biblia. Vraiment wande ndimbola ya lingomba. Est-ce que tu trouves la différence entre église et maison de Dieu? Est-ce loko moko ou bien ils ont une définition différente? Mais eso dépendre dans le contexte de l'église basali loban. Quand on dit église
ekozala lisanga ntango balobi église ekozala ndako ya nzambe donc eso dépendre na ndenge ya contexte wana mais pasteur lelo tozomona na baéglise na biso ndenge oexplike wana ezali ndako bato basangani baza kokumisa nzambe soit yo moko pe mais lelo tomoni bandako yango bato basanganaka ezali na badoctrine ndenge moko te bato na bato baza na badoctrine na bango okomona bato mosusu koyi bakoma komipesa ke nami pesa na doctrine ou soit nami pesa vraiment na o ezali parole de Dieu na yebite le yango lelo tolinga to pousser na liboso na parce que tozomona pandémie ekoi ba koi seli biso nyonso to eloko mo biso toza na bandako est-ce que eza importance na église ba église nyonso to o toza nango boye mutu azala na doctrine na ye seno ye na baéglise nyonso esengeli te moto na moto azala na doctrine na ye selon ye esengeli biso nyonso ata mangomba ekeseni tozala kaka na doctrine moko ya Yesu Kristo bokomona ete na ntango bazalaki kokondane Kristo alobaki nini azongisaki bango bokoloba ete bomeka botala soki doctrine na nga ezali ya nzambe te olobi doctrine oyo nazali kopesa epuis doctrine ezali mateya les enseignements alobi mateya oyo nazali kopesa ezali ya nzambe or biso nyonso mangomba bakristo mateya na biso ezali kozwama kati na biblia biso nyonso biblia na kati na biblia alors esengeli tozala mateya ya ndenge moko esengeli te ete doctrine ekesaka soki nyonso tozali ya nzambe soki banso tondimeli kristo lokola nkolo na biso liloba na ye ezali na biblia biso nyonso tokokende kozwa kati na biblia alors omonisi biso nyonso tozokende kozwa kati na biblia tozozwa mateyo ya kristo sikoyo bokeseni kozala wapi biso tokoloba ndenge moko soki esali nete lelo biso bao tobiangami bakristo toza na badoctrine ekesana mateya ekesana or na biblia mateya ekesana te ezala kaka ndenge moko yesu alobi mateya non mateya nyonso kristo apesi ezali solo mais soko lelo esali nete na mangomba na biso tozala na mateyo ezali kotiama mokongo badoctrine ezali kotiama mokongo c'est que problème ezali nde na bososoli ya biblia to interprétation ya biblia donc balingami mosusu bayebi kointerprete biblia te moto na moto aza kolimbola yango na ndenge na ye yango wana badoctrine ekozala epesani mokongo mais soki biso nyonso tozali kolimbola na kotalela malako oyo epesami na biblia yesu alimbolaki biblia ndenge nini bantoma balimbolaki biblia ndenge nini soki tosaleli lolenge wana baregle wana na mokuse soki totiki biblia komilimbola yango moko wana biso nyonso tokozala na doctrine ya ndenge moko po lelo tokomi komoto donc tomonaka yango déjà toza na baéglise ebele ok yango surtout ezali vraiment ndenge moko te et puis même biso bafidèle tokoma kopotana na libanda okomonaka biso na église na biso tokangaka suki te biso tokotaka na jupe te biso te mosusu tosambelaka jour boye biso boye na boye donc une fois soki deya bato tokutani na libanda badivergence wana ekomi kocrée na biso moko bafidèle tokomi na problème lelo sikoyo okomona na omona bato bazoyoka na lisusu bien te ndeka na oti koloba bato bazoyoka na lisusu bien te bakomi lokola banguna maintenant sikoyo mpona problème ekomeli biso lelo ya covid-19 tomoni mpe balansaki epai ya mobateli ya ekolo papa na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ekolo na bi mobateli ekolo Jacques ekolo na biso Congo parce que mobateli nyonso azala kaka moko eza ye wana ekolo aza likolo maintenant sikoyo lere apesi bamesure na ye alobi tovanda na bandako sikoyo lokola tovandi biso surtout na bandako esali ke tozolata donc tolati doctrine te parce que doctrine wana tosalela yango mingi na baéglise tosalela yango na bandako te siko est ce que fidèle avandi na ndako wana oyo lelo na ndako avandi aorespecte doctrine te biso akotaka kaka bondeli makotaka arespectaka doctrine te na loba est ce que akomona bokonzi ya likolo ou bien akobika na makambo oyo ou bien ndenge nini ou bien azaka na makolo ya nzambe. Merci mingi. D'abord, tosimba te doctrine tokosalela yango kaka na lingomba te doctrine ezali bomoi na biso mobimba oyo toyekoli kati na lingomba tokotia yango na misala tokosalela yango kaka na ntango tokokende lingomba te ntango totikali na ndako tosaleli yango te ou bien ntango tokei bisika mosala tosaleli yango te ou bien soki tokei na biteyelo tosaleli yango te tobombi doctrine kaka mpona lingomba te ezali mpona bomoi na biso po ete malako enseignement na tozali koyekola kati na biblia ezali mpona kobombola bomoi na biso epesa biso caractère ya bonzambe to ya bana na nzambe donc atako
bakangi baporte ya bandako ezali esika tokendaka kosangana bakangi lingomba te bandako nde ekangami me lingomba bakangi te biblia elobi ete esika mibale to misato basangani na kombo na yesu yesu azali wapi na bango ndenge ngai na ye tosangani boye tozolobela yesu tosali nini lingomba sikoyo soki ngai na libota na ngai atako tozali kokende na ndako ya nzambe te me na libota na ngai tosali programme nyonso tosalaka na lingomba toyekoli loba nzambe toyembi tobondeli lingomba esalemi tozosalela doctrine pasteur bon tant mosusu question na ngai nakende ngo na ndenge ya doctrine na ndenge ya lingomba mpo esenga doctrine eza mateya nalobela yango par rapport ya barégime oyo evandaka na baeglise neti loyebi eglise mosusu ke baleka misuni te eglise mosusu omona bakotaka makolo ngulu l'église mosusu omona lo basalaka makambo ebele oke toyebi makambo ebele maintenant sikoyo lokwa biso surtout tovanda ndako tovandi kaka na kombo motu moko na kombo na yesu tovanda ndako est ce que c'est important to continuer toujours koutiliser badoctrine wana ou bien tobelela nzambe pour que maladie oyo ekende ok na ntango oyo biso nyonso tofandi na ndako yambo toyeba ete eza mbala liboso te na histoire ya mokili soki ozwi biblia na mokanda ya exode chapitre 7 soki ozwi exode chapitre 12 kuna bazolobela mpe confinement kotikala na ndako bazolobela mpe quarantaine eza ya sika te eza makambo oyo esalema kala me na ntango sikoyo tozali na ndako nini esengeli tosala estce tokosalela doctrine oui tokosalela doctrine parce ezali mateya parce que doctrine wana ezosenga biso tobondela maintenant ke toza na ndako estce tokoki kofukama te to intercéder na ntina na coronavirus na ntina na bandeko oyo baza déjà contaminé baza malade baza na mposa ya lisungi basosola présence ya nzambe donc doctrine ekopekisa biso te le fait que tozali na ndako totika kosalela yango te tokosalela yango tokobondela tokolendisana omoni par exemple oyo tozosala lelo otamboli ti oye sikoyo ntango tozali koyonana na mituna bandeko bazali kolanda biso bazosungama mais toza na ntango ya confinement non le fait que totikali na ndako efekisi te tosalela doctrine tokokoba kosalela doctrine mpe tokobondela na ntina ya coronavirus wana bandeko baza déjà atteint mpona biso oyo nanu tozali atteint te po ete nzambe abatela biso mpe mpona baminganga oyo baza kosokipe na babeli ete tata nzambe mpe abatela bango parce que baza mpe expose na contagion eza mpe na bahopitau epai wapi bisalelo ezali te tokobondela na mabota na biso wana ke nzambe asunga bato baza na makoki batia yango na disposition ya baminganga po ete basunga population oyo ezali na kati ya bokoso mpe bagouvernement na biso bazali kobunda ndenge nini basalisa sikoyo bato baza na makoki bapesa mpe na ndako ya confinement kaka na badoctrine na biso okomona ntango balobi ete tokozala confine bato bamatisi talo ya masango bamatisi talo ya loso biloko nyonso ematimati mais banani bazosala biloko ya bakristo wana nde mate ya kristo apesa biso sikoyo bato bakangami na bandako bazosanga bilei mais ngai naza na bilei mais voisin na ngai aza nango te en tant que mokristo esengeli ete nakabola na voisin na ngai donc atako toza na ndako tokokoma kosalela doctrine mateya oyo toyekolaki na kati ya ndako ya nzambe. Pasteur Grégoire, merci beaucoup parce que na moni déjà on les l'un de messages au PC directement na peuple Ozolanda, au peuple dédié na moi conseil moké. Alors on continue avec nos questions. Pasteur na tout le monde a le pasteur rebelle par rapport à makambo confinement comme côté en ligne. Comme copier ça message en ligne, pour côté et puis après ça va côté en ligne, bazolinga ki bati ba numéro na bango batindela bango ba mabunja. Na ba front na WhatsApp, Orange Money, un peu ça. Mais tandis que les autres monde que peuple nous surtout azana azo souffrir. Toujours vivre vraiment na ba bloc ba revenir mi kemi to tikala kana ngona bandako. Mais aux monde que yo mosala nzambe ozolinga osenga tamsu ba mbongo ba WhatsApp. Eza mabe ou bien eza malamu? Parce que nous sommes allés kobaluka na zinga ya doctrine. To mate kati na Biblia. C'est ça. Na kati na Biblia makabo. Biteni ya zoni. Nzambe mutu asengi yango.
Et puis, tu regardes, on a ce zone là, dans le temps où Sengeli, tout est en bonne misala, et la vie, la vie, style, la vie, de vie. Ngalo pour le Christ, et Sengeli, Natangiete, et Sengeli, Natanga Biblia, Mokolo, Namokolo, et Sengeli, Nabon de la Car, et Sengeli, Nabon de la Natina, Batomosuso, et Sengeli, Natali Sabolingo, et Sengeli, Sungaka. Natango confinement, na koboya kosala makambo na te. Na kosala la mona kokoba na bomo na ngai ya Mokristo. Ya Mokristo. C'est ça. Ko pesa liteni ya zomi, ko pesa makambo. Ezali na kati ya bomo ya Mokristo. Alors, soko lelo basali ya Nzambe, basengi sima kobombe la kodendi sabana na Nzambe. Basengi bana na Nzambe te bazala eyenge bene epa ya mokili na bango. Pour être Nzambe ben kolo ya mokili na onyo sezoni kati na mokili biso nyonso toza ya Nzambe me Nzambe wana akeli biso alebiete tozongisa eteni ya zomi na ndako ya ebombelo na ndako ya Nzambe même toza na kati ya confinement. Est-ce que Nzambe azali kopambola biso te? Est-ce que toza na barevenu eza kokwea na kati na maboko na biso awa te? Bon, sikoyo na oyo ekoye na maboko na ngai moto apesi ngai par exemple 1000 francs. C'est que Nzambe moto asali ngolo ete kotwana apesa. C'est que tango kopesa na koganisa na Nzambe wana te. Soki na longoli 1/10, na longoli makabo. Mabe lisumu ezali wapi? Soki mosala Nzambe na tango ya confinement. Amoni ete mpate moko par exemple azotambola ndenge sengeli te. N'est-ce pas? Toloba azali kosuana na bazalani na ye. Mosala Nzambe mobateli bampate. Akosunga ye poete azonga na nzela atika bizaleli ya mabe abanga Nzambe to akosunga ye te na tango ya confinement akosala sikoyo na tango ya confinement nawe etaleli fidélité ou bien gestion chrétienne de la vie ceux qui mosali ya Nzambe a rappelé mondimi te kobosana te kozongisa eteni ya zoni na makambo epa Nzambe na yo. Est-ce que ezali sumu eza mabe parce que ça y était mais liloba Nzambe na ba revenu na nyonso zongisa eteni ya zomi na makabo na ndako ya Nzambe ezali biblique kuna problème eza te eza mabe te soki basali na Nzambe bazali kosenga eteni ya zomi na makabo na ntango ya confinement. Pasteur, opinion ya basala Nzambe wana tuno na kombo ya basala Nzambe non surtout parce que tout le monde pandémie au depuis en tout cas et dans le monde entier mais apparemment va pays Afrique et ezanango et répandre déjà va pays africain mais tout le monde a moins taux de mortalité banini et ça vraiment marcacité mais balobi vaccin il faut ba ko banda en Afrique nous attaquer basala Nzambe na habiter ceux qui opinion na yo et kozala nini par rapport ya maloba wana ce qui veut dire que le vaccin, il faut être en Afrique. Bon, gars, en tant que monseigneur dans Nzambe, nous allons bien placer pour faire sa contribution et avis là-dessus. Naïbiété, domaine na domaine, ils allaient na batonango. Les médecins, ils allaient bien placés dans le domaine oral. Au moins, la Bible, il y a 2 Pierre, chapitre 1er, verset 5. Pour le dire, na condiment. Tobakisa mayele donc à la fois il faut ajouter la science dans le monde na tango yo tozali face il y a pandémie ya coronavirus nous avons un aspect spirituel nous avons un aspect scientifique et biso ba pasteur nous avons le domaine spirituel bien que nous avons une connaissance mais nous avons un spécialiste dans le domaine de la vie et ça na bato yo bazali ba spécialiste dans le domaine médical. Tous en a pharmacien, tous en a médecin, bangonde ba yidi biloko wana. Tango vaccin ezali, bango ba ko examiner. Bangonde ba yidi est-ce que ça malade, ça malamu te. Est-ce que ça nécessaire to pesa te. Mais ngai mo sala Nzambe, na zana laboratoire te. Nan na moni vaccin ngote na yidi ba détails sur le vaccin, même si ba pesi ba détails. Mais parce que je ne suis pas du domaine, na ko ça l'appréciation dengue nini. Voyez-vous ça? Peut-être que nous avons ça là, que biso ça nous appelle tobonde là, parce que ça n'a malheureusement et tozoyoka. Banongono ngo tozoyoka. Oh ezaya mabe, ezaya pour na communauté ça africain, ezali. Mais on ne peut pas tabler sur des rumeurs. Vous voyez? On ne peut pas tabler sur des rumeurs. Mais contribution de l'histoire de la Basali Nzambe, ezali te tobonde là, tosenga Nzambe. Ceux qui ezali malam pour prévenir Mokono, pour nous consulter
nzambe asali te bavaccin wana eya basalela yango soki eza mabe ekoya koderange bana na nzambe eza malamu te bazosala yango na lolenge mabe to contenu eza ya malamu te nzambe atalisa po ete topesa toli ete eya te mais d'emblée comme ça c'est prononcé dire que eza malamu te eza mabe non wana bamédecin bascientifique nde baza mieux placé mpona bayebisa biso soki esengeli eya to eya te donc esengeli moto na moto atikala na domaine na ye. Église adventiste du 7e jour ezogere moment oyo ya covid-19 ndenge nini? Lokola lingomba mikoleka baadventiste du 7e jour ya yambo tozogere na kotalela mibeko to badirecteur oyo bakambi ya mboka bapesi na ebandeli olakisi ete mokambi ya mboka apesi ligne de conduite tondimi ligne de conduite wana mpe toyebisi baadventiste du 7e jour nyonso ete batosa po ete ezali mpona bolamu na biso nyonso epuis tobondela mpe mpona bakambi mpona baefort nyonso bazali kosala mpona kobatela biso ete tokoya na bokono wana te wana eza ya liboso ya mibale tozobondela po ete biso lokola banganga nzambe lisungi na biso monene na ntango oyo ezali ete tobuka mabolongo tolela epa nzambe abatela ete ekolo na biso etutama mingi te na eloko wana mpe apesa bwanya na bao baza na balaboratoire bazali kolukaluka po ete bazwa kisi po ekokobikisa na bokono oyo mpe tozali kopesa mateya parceke na ntango oyo bato baza bakomi na bobangi alors tozopesa bilaka kati na biblia po ete elendisa bana na nzambe atako mokili eza na mobulu me babanga te batalela nzambe balikya epai na ye wana nde badisposition oyo biso tozali kosala epuis distanciation ndenge bazoyebisa biso bazopesa biso toli kosalela bamaske ntango esengeli kosokolaka maboko ntango nyonso donc banyonso wana biso lokola bakambi ya lingomba tozali kopesa yango na bayelingomba mpe lokola bosangani physiquement comme ça ekomi rare tozosalela baalo mpona kolendisa bana na nzambe na ntango oyo tozali kosalela bamedia lokola bozosunga biso po ete tosala yango mpona kopesa bango toli liloba nzambe bilaka nzambe po ete bayeba lolenge nini ya koleka na kati ya periode oyo ya crise po ete bayeba lolenge nini ya koleka na kati ya periode oyo ya crise wana eza bongo maloba ya pasteur Grégoire. Je vous signale que nous sommes avec le pasteur Grégoire de l'église 7e adventiste du 7e jour. Donc c'est avec lui que tu as moi les solo par rapport à la situation isolée dans le monde et puis vraiment il y a Covid-19 ou déjà et comme moi passé ou les autres télémis ça va situation tu éviter Covid avant il y a un problème dans le monde na biso il y a un comme tout ça quand pas problème parce que après il y a un tu éviter situation économique comme ce que la ndenge nini donc vivre ndenge nini est-ce que social le coup de la rabandakal ndenge to zabo est-ce que vraiment et que ça la bien donc tu éviter un moment il faut tout se le rappeler ba sala nzambe ba rappeler ko apporter ba conseil et pas il y a ba fidèle na bango yango to poussin qui pas il y a pasteur Grégoire Bayo pasteur l'air le biwana eza mateya oyo donc boyo ki mateya oyo président Pesaki et puis bino bosel nini bo transmettre ngo et pas ba fidèle na bino mais ça na ba te belé na kati mboka parce que fidèle azaka o ayaka na église adventiste té fidèle aza mutunyo surtout parce que ne botere bolingaka ke na ba païen na ba non croyant ba surtout ba koma ba croyant ba bikisama mais tout le monde ndela et belé bazo respecter ba mesure oyo té et belé bazo lo ba ke kutu na ba makamora malade bazo kosa au moins ndela ba pexi ba groupe ba 20 ba te belé bazali et puis ba ndékonomi no ba pasteur mususu ti lelo basangana ndenge ya cachotterie bazo sangana bazo lobake wana eza kindoki eza diable alini abundisa mboka atelemisa mokili atelem alo belango skona kolo ya lelo neti bato wana yoko kikolobela bango nini par rapport ya situation otoza nango nakobandela na baninga kati na mosala kati na ilanga nkolo c'est que kolobete ezali kindoki tayiete yo oyo sezali mabe otake pa mongula mais atako bongo ekopekisa biso tete tosalela
ba mesure oyo ko sunga biso te to batelama yango wana nazali ko zongisa ezala basali balinga basali kati na ilanga ezala baye mokili nyonso esengeli ete totosa oyo bakambi ya mboka bapesi biso lokola toli po ete meme na kati ya lingomba eza mabe te eza mpona bolamu na biso lisumu eza wapi ntango balobi ete fanda na ndako pamba te soki obimi okokende kokutana na moto oza na bokonono okozwa yango balobi ete sokola maboko mbala ebele po ete oriske te soki tosali yango eza baregle hygiénique mabe nini ezali na batoli wana ezali te mpona bao bazali kokoba kobuka mibeko wana bapesi batoli wana tozali kaka korepete parce que balobi ete oui, la répétition est la mère des sciences. Tokolemba te. Tokorepete, tobondeli bino bandeko balingami. Et sengeli pona bokono na nzoto. Kosalela batoli nyonso wana bazali kopesa biso. Même ceux qui ezali kindoki ete biso tokobondela. Mais lisumu eza wapi soki osokoli maboko. Lisumu ezali wapi soki opesi kaka ndeko mbote ya mosika. Mabe eza wapi. Donc bokono ezali solo. Eza lokola malaria, eza lokola bokono, ezali réalité, ezali bokono, ezali solo. Biblia elobi ete na kondima to bakisa boyebi. Et batoli nyonso ezotesa biso wana ezalaka na cadre ya boyebi. Et puis l'ignorance tue. Vraiment. Yango wana tozali korepete kozongela bandeko balingami totosa malako. Bao bazali kosangana na bandako ebele na kuku eza malamu te. Ndenge eza na danger. Tant que vous avez lisanga, libanda, ndenge moko te soki tosangani lisanga kati na ndako ata mulu beza moke ezali mama mobimba te 30 personnes 20 personnes les mêmes risques ezali parce que tokozala tokangama soki moto moko aza nango tokozwa yango pe donc tobondeli bino tosalela toli bakambi bapesi biso balinganga bapesi biso totosapeli liloba na nzambe. Merci pasteur. Toko maman na suka émission na biso tout s'appelle le bayan sambe mais na habité le lo bato batikala kaka na moi na ko ba mo mate ya mo ko be na mutu ou bien na moi culture moko boye batikala na ngone ti ba biso ba chrétien to koma pose à la bien il faut zaka pas pasteur atia le bok oki mutu pasi oki boye il faut kaka donc ceux qui attend mutu sali 2 jours 3 jours ata un mois que dans l'église était obengi païen lelo ndena okende ko moko ba biso to va na to ko ba païen mais na habité ceux qui ba lobby neti pasteur Grégoire soit ba pasteur bo changer système amateur bo pesa ba fidèle na bino maté moko ya bien par rapport à cette situation commune nango ya Covid-19 oki ko orienter bango ndenge nini. Oui, c'est ça. Natango normalement to salelaka oyo na makambo ensemble la théologie balobi la contextualisation. C'est-à-dire maté auto pesa tango yo ezali auto pesa ka d'habitude te. Sikoyo tozali ko-adapter matin na circonstance où tozali ko-umela lelo. Chaque matin, natindaka message. Na pas correspondant nanga. Méditation chaque jour. Mais message nous tinda chaque jour ezali en rapport na situation tozali ko-umela lelo. C'est ça. Et ça le même na télé, na message de 3 anges. On a ça régulièrement sur le digital. Nous avons adapté nyonso quelques circonstances pour traverser les lois. Et moi, nous avons fait na balingami katina elanga nankolo et tout adapté l'enseignement de biso par rapport à l'actualité au tazali ko mbele lelo pamba te bana nzambe bazana posa nango mingi wana ndetoli nango ko pesa na mutuna wana wana ndetoli. Merci pasteur, merci nandingo pesa ki biso temps na habité mais na kolinga bana nzambe bazolanda yo peuple dédié et puis ba fidèle il y a église adventiste du 7e jour na kolinga opesa bango message fort ya suka et puis to clôturer émission na biso. Merci. Bande ko balingami ba o zali ko landa biso awa maloba suka to ko pesa na bino ezaliete bo bangate bo zala la ilikia et pas tata nzambe. Pour être rien n'est impossible à lui. Natango yo ezali tango esengeli ete to talela bilaka nzambe asili kopesa biso kati na Biblia ezali ebele
na kati ya Biblia na circonstance nyonso na minute oyo na ko recommander bino bozwa psaume 91 lokola parapluie na bino tango bokotanga psaume wana bande kino suka bokoyoka ba promesse nzambe asili kosala kuna alobi ete ye azali nguba na biso na batango lokola oyo na tango oyo alobi ete atako koto yoko bakoye na ngambo na yo ya mobali to ngambo na yo ya mwasi yo okotikala kokoya te alobi ete ata contagion ekozwa bato ebele me yo oyo ozali kobelela kombo na ye ekotikala kosimba yo te mpe ekokota kati na ndako na yo te esengeli tozala na kondima tolikia na bilaka wana tata nzambe apesi biso tokobatelama na bokono oyo mpe soki osili kozwa yango kotungisama te rien n'est impossible à Dieu talela nzambe senga ye akobikisa ye pamba te na mokanda ya psaume 103:3 alobi ete ye tata nzambe akolindisaka masumu nyonso mpe akobikisa na bokono nyonso il guérit toutes les maladies ya coronavirus mpe lokola donc bandeko balingani botungisama te na ntango oyo biso nyonso totalela nzambe tolanda toli bakambi ya mboka bapesi tolanda toli baminganga bapesi biso tosangana te na mangomba na biso tosangana kaka na kati ya libota nzambe azoloka mpe kati na libota ya solo toza na mposa ya mobateli bampate po ete atia biso loboko ntango tozobela ainsi de suite mais na telefone obengi opesi requête mosene nzambe akobombela na ntina na yo mpe okobika na bokono na yo soko biso bonso elongo na bakambi ya mboka totosi malako na batoli nyonso epesemeli biso tokosungama po ete tobatelama na bokono oyo tika ete tata nzambe apambola bino nyonso abatela bino nyonso na kombo na yesu kristo amen. Amen. Merci, pasteur. On va directement continuer la prière ou bien prière et ça va libanda. Na kosa la prière et ça la malam. OK. To bon béni. Zonkembo zolokomo ya weta tanzambe na biso na likolo. Pona bolingo na yo te pona maso sali ko sala biso mokolo na mokolo. Tolingi kotonda yo pona libako kitoko pesi biso. Ya ko lendisana elongo na bampate na yo ba bazwani bipai na bipai. Tika ete bao nyonso bazali kolanda biso sasa iti nkolo osembola loboko na yo likolo na bango obatela bango na mopepe oyo ya COVID-19 mpe bao bazali kobela nkolo oloba liloba moko bakangwama babika mpona kokumisa nkombo na yo totiki mpe bakambi ya mboka na maboko na yo oyebi baeffort bazali kosala mpona kobatela ekolo na yo opesa bango bwanya opesa bango makoki mpe na ntango bakrise économique ezali kolandana me toyebi ete na batango ya crise mpe okaniselaka bana na yo osunga po ete na libota moko ya kolia ezanga te ya komela ezanga te pambola mpe ndeko Marlène Malela elongo na technicien na biso elongo na bakolaborateur na bango nyonso bao na ntango ya confinement bazali kotambola bipai na bipai pona koluka liloba oyo ekoki kolendisa ekolo na yo ofongola malilisi ya likolo po ete mapamboli na yo esopama meke likolo na bango bonso na kombo na yesu kristo nkolo mpe mobikisi na biso amen. Amen. Merci beaucoup Balandi, merci pasteur pour cette prière intense, très intense même. Merci beaucoup vraiment. Balandi, chers internautes, quand on commence à émission la biso, il y a beaucoup de bino bongo pasteur Grégoire Mbayo de l'église adventiste du 7e jour. C'est avec lui que Tomeka qui kobe tellement li solo par rapport à makam oyo, les collègues dans le monde entier puis dans boka na biso, to yebité mais boyo qui vraiment malba pasteur, boyo qui nandenge à 8 ans et ko prêcher peuple d'aider à ko édifier et donc beau respecter toujours ba pasteur beau respecter botika ko sangana ndenge bozo sangana bongo bokoya pe ko sa ke baladi yango et se propager makasi na kati ya mboka na biso. Tala kuna wamboka bapaya soki déjà ezebele bazo kokate bongo biso awa batoza na ba hôpitaux ya mukie toza na babiloko ya malonga te kutu ba o kutu mukie kaka o baza kuna biso 200 personnes bazo koka kutu te na ba hôpitaux ba centre ezate bongo biso awa toko to sala vraiment ndenge nini alors to aider ba continuer biso to aider ba ministre to lingate après makambo o ba finga bango ke bino boza bien te ba hôpitaux boyena boy ozozangi boyo to aider vraiment et ko sala biso vraiment